Parce que
moto aza na valeur makasi na biso na nzambe nani ko rappeler yo chute lele na biso na nzambe oza moto ya papa papa te na oza moto ya papa papa te oza na valeur oza na moto ya makasi prix ya vie na yo sacrifice ya Yesu le papa amen. Parce que dans la soie, il y a
Thank you.